bande konangai tozalaka ne sengo tango tokutana kana pourquoi pona kobeta masolo ya Congo na ebi ete bozali ebele bobi ete rendez-vous etikala kaka moko masolo ya mboka na émission to kundola wapi télé 50 après ça opportunité na baimboka nyonso baiba makambo ya Congo to yambaka baimboka politique société civile population batu nyonso pona kotuna bango mituna o bazana bwanya bapesa makanisi pona kotonga Congo bande konangai na pesi binombote na mikila poto na pesi binombote na Congo pe na Afrique mobimba na Kinshasa na bosanité bande ko bazana ba commune ebele na kotanga bakasavubu na kobenga na kotanga bakalamu na kotanga babandalungu ba commune na Kitambo boza ebele awa na Kinshasa na Congo na Afrique bozela ka rendez-vous na bino pona kobeta masolo ya Congo bande ko balandi bo ebi bino moko actualité ya mboka na biso et tourner autour ya marche ya le 31 décembre tout le monde ba oui tout le monde bilan ya bilan oyo gouvernement pesi tout le monde ndenge ba leli pe bibembe to leli susu inondation et salemaki le 3 janvier oyo to bité zalika kanda ya Nzambe ezali catastrophe naturelle to zali nini bande ko balandi to leli to bosani pété merci oyo mwana mboka archevêque ya ville ya Kinshasa mwana mboka cardinal Mosengo a organisé ki mokolo lobi awa na paroisse cathédrale Notre-Dame ya 24 bolanda ki bino moko ndenge lekaki to yoki susu pe to mona bilili bato bazoki bande ko na ngai to kometu na lelo Congo na biso accord ya Saint-Sylvestre pour nani ba ko respecter yango te est-ce que ba respecter to ba respecter te pour nani makile kotanga se kotanga le 4 janvier to kanisi ba martyr to continuer ka okanisa pe makile kotanga to ko beta masolo bande ko balandi na yambi ba politique bolanda ki bino moko ya société civile ya opposition ya majorité to lobi pe to solo na bande ko misusu oyo baza ba panafricaniste ba o bakanisa ka Congo o bakanisa ka Vuluski Mbango makile ko sopana senge to yoka bango cardinal alobi bango pe balobi nini ba ko yoka nini to na sengo to yambi président bangunza ya Congo wa ko kamba bangunza nyoso na Congo mwana mboka oyo bomesana komona ye oyo akamba ka vuvam papa Nkusu za la panda mbote songanzila mbote papa Nkusu mbote mingi ndeko rusaki elona bandeko balandi baso na bisika biye bazoni tata Nkusu to kota na mozindo masolo le 4 janvier marche salemi bato ba wey ezala kota police ezala côté ya population ba lacrymogène na kati église population l'élite tout monde ya politicien de ba ko bima na mateka na miso à part que la sous wana misa mosusu de kaki moko alobi na lobaki en introduction ba kile ça pas ni sous atako ba lobi mokonza police alobi bilan ezali ya deux civils ba ki touché mais to nito yeba papa Nkusu oyo kanga monoko pona nini makambo ekoleka na mboka yo za mokonza bangunza toko comprendre tata Nkusu akomi na ye kokotela tata Nkusu azolo basusu te bakangie monoko toko comprendre tata Nkusu silence wana na émission en population okoleka na etande mosusu mais na émission en population o bantu nyonso na mikila poto na Congo bazela ka toko na émission en population okoloba te pona nini matendo mingi soki mbala mosusu na tokundola tolobaki te kasi na bitando mosusu tolobi lokola lelo bobengisi biso yango toye poto solola na bandeko pamba te eza pasi pour le peuple congolais oyo abungisi kozala na ye pamba te soki peuple congolais ayebaki kozala na ye epai ya wuti esika tokomi na epai toza kokende lelo soki tolobi marche ya le 31 bato bawaki bato mosusu balobi non na démocratie liberté ya expression ya oyo nyonso kasi na koliki ya boye likambo nyonso soki olingi kojuge yango zala netre soki tozwindaki sa bandeko baza na opposition soki ezali bango bakoti na pouvoir bandeko oyo baza na majorité lelo baza na pouvoir bake na opposition eke bandeko wana oyo bake na opposition balobi lobi bango bakomarche mpo babengana baye baza oyo bawuti na opposition baye na pouvoir sikoyo baye bakoti na pouvoir bakomitika mpo bakozwa baprécaution nécessaire ozomona parce qu'avant de condamner il faut juger il faut analyser que ce qui bino ozalaki bino sikoyo bozalaki place wana bongaki kosala nini donc biloko wana bazosala eza na ntina na yango bazosalela yango pamba te baboyi nde bokonzi ya bayindo evanda mondele nde aza koutilize bato na bamakambo wana pamba te tozwa marche ya le 31 décembre
le 31 décembre. Respect accord. Mais dans le but de Bolandaki cardinal Mosengo. Bolandi balaiki catholique, batamboli, mais moi batambola pe ekité. Batambola te parce que nzambe kuta lingi ne pena yango te. Oh, tata ko. Naza ko ebisa tala, soko zo sala eloko zo simba te. Tchana no liboso nzambe liboso. Babandi lelo te, mais ba évêque baza dans le faux. Oh. Mais nzambe lingi dialogue parce que place to komi, peuple congolais faut yokana. Tozana likambo sérieux na bomo ina biso. Yambonano d'abord accord wana ya le 31. Les accords moko problématique. Les accords moko ba catholique ba utiliser yango. La majorité ba signé. Tika tata. Société civile. Tika. Motema mabe. Oh. Katika na limbolé la motema mabe. Accord o ba tchakinano ya le 18 octobre na cité ya Union africaine. Oh bande ko idps ba. Omoni baboya kate. Bato nyonso presque bakomaki pembeni bayokana. Siko mindele bayebi ke bon bato siko lokola bakomi na point ya koyokana. Soki bayokani et que basali gouvernement ya large union nationale. Moi to tchela bango susu mobule ko zala. Alors bakovanda bakoluka bayeba bauti wapi bakomi wapi pe bakosala nini po lobi ezala malamu na mboka oyo. Siko lokola bayebi ete Europe a que devoir biso. Tokoya côté le masiko na accord oyoyo, il y a le 30 juin 1960. Parce que accord il y a le 30 juin 1960, tous on a avantage mi balé na accord. Accord ils ont que faire respecter d'abord souveraineté na biso, indépendance na biso. Toko traité na Belgique, ndenge komami na accord ango. Siko 57 ans Belgique a violé accord oyo. Yango ko sala siko ke soki majorité na opposition bavanda ke sika moko basali gouvernement ya large union nationale désordre ezalité bakotala siko yo nini tokoki tosala. Soki ata toko organiser ba élection tokozwa mbongo wapi? Mbongo tokozwa mboka na biso eza pays prophétique. Bilaka ezali na période ya président Kabila nde mbongo wane kozwama. Alors, tant que va s'organiser, auprès de Bamindele, Yambonano Liboso, le peuple pardon, parce que 57 ans, va servir qui peuple était. Si Manango, toke pas Mindele, vous biso mbongo na biso. Mais pour vous comprendre que les catholiques sont dans service ya Mindele, il y a beaucoup de place on a dans course. Il y a encore la qui est 30 jours. Encore naebi ki kalamingi to sala conférence au benga biso ba journaliste. Au comment mikanda na ba diplomate. Comme la pape à Rome. Mais pour le moment, ce qui est l'État, Azana Posa, gouvernement ou le président Joseph Kabila, tout le monde sait pas ces problèmes Bakolanda. On a besoin de soutenir accord. Pour ne pas Bakolanda la yangote. Kaka yo moko okobela okobela mindela ngope ba okayote. Yango na ndeko aseni ko ba respecter ta o ba politique. Justement, tikato solo là. C'est quoi yebi malamu makambo azo sala ya kobebi samboka na biso babandi lelo te bozongi sabango na conférence nationale souveraine. Ni le kai kuna. Pour vous comprendre. Yango to lobi boye. Botala nanu te ba congolais ba komaki pembeni ya koyokana. Mbala moko ba catholique babimi. Président yebisi bango bakende kozwa baninga o bazana limité. Pour bayana bango bakotisa bango na cité ya Union africaine po tosilisa makambo basango ndenge bakenda limete bazonga susu te na cité ya Union africaine mbala moko babendi makambo na kana bango bake kobimisa sikoyo basoi-disant accord ya le 31 décembre oyo esali sikoyo te bandimi na bango ya catholique na majorité bandimi na bango ya catholique na opposition mais ba catholique ba koki ko réconcilier bango te pour nini ba koki ko réconcilier bango te bazo sala ngona nko ba koki ko réconcilier bango te parce que ceux qui ba réconcilier biso to zukimia et na kimia to ko raisonner malamu na kimia to ko yeba pa ito utine pa ito zokende bongo sima nango to ko sala nini to koki kasi lokola bango balingi désordre bango no moni bazo ganga accord ya le 31 accord ya le 31 mais tozonga nanu ba dirigeaki conférence nationale souveraine ezalaki pona conférence nationale pona réconciliation nationale botala parti esika ba conférence esalema batia ba catholique bango ba évêque ba dirige ba conférence
pendant au moins 5 ans. Les deux commissions hypersensibles, etikala koleka te, bien mal acquis, na assassinat. Ozomona, volé assassinat. Mais parce que na kati ya makambo wana, contentieux eza makasi ebele ya bato bakufa na Congo, biloko ebele bayiba awa na Congo, le poso pembe. Ndenge wana bachaki ba évêque ba bisi bango ke les deux commissions koko lekate. Alors eloko ni nezalaki. Il faut ba bafouer bokonzi ya mboka. Yango komona na kati ya conférence ceux qui bazo finga mokonzi ya mboka ba pesi nzela. Ceux qui ekomi sikote elle ya majorité Coca-Cola wana ce qu'on a mouvance présidentielle la période de la conférence nationale et en tête cardinal Mossène. Yim tatambisa conférence. Et lelo lisusu ta cardinal Mossène wa bimi. Azalaki ne lambaki arbitre na nzoto na ye. Ote l'église au milieu du village. Nzoka na se azalaki na Varese ya équipe na ye. Ozomona. Tant siko a Monique a constaté que côté nyonso baye simbité à l'obité tika siko na la ki sa face na siffler na loboko alongoli nini tenu ya ki arbitre ye wana siko a monicité azalaka opposant ndenge azala na conférence nationale opposant ndenge pa ye lelo opposant ya koyokaka mitindo oyo ewutaka libanda mpona kotia désordre na kati ya mboka balingaka mboka oyo te soki balingaka mboka oyo na ntango ya conférence nationale bazalaki koganga ça ne va pas mais bakokaki te koréconcilier bato opposition mosala nango na période ya cardinal Mosengo azalaki mokonzi ya conférence nationale eloko nini opposition andima na koyoka na nyonso tina niveau banome même Mbutamutu Tshisekedi premier ministre a biffé ordonnance oyo ezonomeye botuna boloba mokolo nini cardinal Mosengo akondana acte wana asalango te parce que eza biloko na bango jamais bakolinga bakongolais bayokana et à la base église catholique depuis baya naza na problème na bango te na lobi boye soki eloko bazosala eza mabe il faut toyebisa population depuis baya awa n'époque coloniale tozwa nano liboso esclavagisme esalemi na bango ndenge bayaka awa bango bakakompagnaki mindele te na époque zela kana yebisa bino école lelo église catholique kasi zela na bakanga mpo kardinal menasaka kanga omote mboka ekota kao me nalobi mboka ezotambola na kao ya église catholique me nalobi ntango bazoloba médiocrité matondo soki ya union africaine nalobi soki ya union africaine elingaki esangisa bato tokoki kokote nani edem kojo combien sikoyo oyo ya bango kuna ya senko bato batikali koyokana te tokokote bango combien bango te bato bazwi médiocre epuis bango moko bakepa chef de l'état balobaki nini tosilicité tokoki te kosangisa bato parti etikali yo me wana bake kosala balakisi ke bakoki na bango te yango ne médiocrité mais nalobi bato baformaka baza na soni te parce que bango bazolobela bongo ke bosali médiocrité bato yo moko susu oforme mais yo moko sikoyo oza nani oforme banani université catholique ekuki koforme mais parmi bano bazotanga baexcellent bazali basatisfait bazali bamédiocre bazali nalobi sikoyo na minute oyo alobeli médiocrité na côté ya opposition to ya majorité voilà akondamne bato ya ngambo mosusu atiki bayo wana me baoyo wana oyo baza na opposition lelo bamosusu baza lelo na kati ya gouvernement bauti wapi na opposition lokola bakoti na gouvernement bake kosala médiocrité mpo kaka bauti batosi te makambo oyo bamosengo na bato na bango balingaki donc omoni eza pasi na motema mpo na nini lelo opposition etikala radicale basali opposition na bane 90 fo botala yango basali yango na baafrike na bamboka nyonso opposition objectif ya opposition kodestabilize mboka kobafoue autorité ya mokonzi liberté d'expression eza valable kaka soki bozofinga mokonzi ya mboka epai wapi bino bomona même à travers le monde
bafingaka bakonzi na bango soki eza kaka na Afrique te na mayele mabe ya mundele bofinga tata na bino soki bofingi tata na bino bokopambwa mobe bokozwa libabe bokozwa lisuna boso tata zosala te na lobi tata na yo tata zosala te passe si la tata zosala te bana bakotomboka te okorevendike droit na yo kofinga tata na yo te na France lere barevendikaka bafingaka bakonzi na bango te ozomona mais awawa parce que bakonzi baza considéré te mais boza na pouvoir te parce que na ntango lelo bozokende bofingi bakonzi na bino mais bino moko mpe boza banani bakomona bino eloko te bakomona bino eloko te parce que ozolobaka likambo balobi tala malamu tata nkusu ndenge azali wana alobaka président Joseph Kabila azali na prophétie ya Kimbangu 4e président yinda koya yinda koumela obanda lisolo koumela banda kala batu bafinga yo na émission mais to moni peke président koumela mande sili azo continuer le dialogue tozo kindana na bakamba basenko mais motuna nangeza bo tata nkusu balobi pe yo ozali prophète ozali ngambo ya président Joseph Kabila tika mosengo aza na population na souffrance ba congolais aza na ngambo ya bandeko aza ko soutenir pour la respect accord siko comme le ko batubi balé oyo azali na banguza na baindo oyo azali pe na ba congolais ba chrétien yo kana bisa yo na bato ya baindo kuna ba chrétien yo kana ni balé siko na yambonano ko problème tata ko yo kana yambonano likambo ya majorité na opposition président Kabila aza na kati te po président Kabila aza président ya majorité te ozomona ça peut être bato bazoyeba te président Kabila le président de la République yaza likolo mais équipe mibale opposition na majorité nde bazobenda na wana siko cardinal Mosengo ntango ate kokota na opposition boyebisanga siko akomi joueur asengi kaka respect accord yokana yebisa asenga accord soki balingaka Congo accord ya malonga yango ya le 30 juin ya le 30 juin po oyo esangisi na majorité na opposition na oyo baswanaka te na yo le copie au personnel ya cardinal Mosengo tokomela bango tata tokomela bango bamakambo nyonso ndenge eza boye tokomeli na majorité na opposition na pape na badirigeant européen tokomeli na badirigeant américain ça peut être bato bazo rêver donc tokomi siko tozosala nde ba rappel donc souci ezali boye toyeba place tokomi réconciliation yango nde eza na ntina nakoyebisa boye est ce que bokoki kosala alternance na kati ya mboka na bino na kati ya kozanga kimia ekozala te est ce que bokoki kosala baélection libre pe transparente na kozanga kimia ezalaka te alors nakobanza soki lelo mpenza bato baza na posa baélection soki bato baza na posa baélection ndakisa cardinal Mosengo azosenga respect ya nini respect ya accord ya le 31 mais apostiller oui apostiller cardinal apostiller ndenge mais bonga ke kosala politique ndenge ni asali politique te asali politique ça peut être akambaki po na koluka lobi na bino boye na Brazzaville na et pour l'information na opesa tata kusu pourquoi lelo esengelo ba ke ba laïque coordination ba laïque catholique ba annoncer sous marche le 21 janvier donc ozomona ke ezosi la te ezokontinue na le 21 janvier accord kakoyo mais tata kusu pour nite okosenga pe na makonzi ya mboka okosenga bandeko ya majorité bandeko ya opposition ba onyoso bakindaki basinyaki accord ba respecter yango kaka okimi ekota te yoka mais accord eza déjà respecté premier ministre oyo azali awuti na opposition tata d'abord il faut boyebaka ke likambo ezali awa eza likambo nini baza kodiabolize bango moko baaccord yango lisusu mais botala yango malamu parce que naloba nano premier ministre awuti na majorité to na opposition awuti na rassemblement mais babengana na rassemblement ya limité babenganaki ye te achaka makolo na limité te kasi yoka naloba babenganaki ye te mais likambo ezali awa soki bayebisi bango epai ya bato babengaka wana nani mindele bondima te soki ondimi badiabolize yo oui yango wana vérité mais nazoyebisa bino bosolo nde yango wana batireur ya ficelle baza libanda donc mindele mpo na bango tokoki koyokana te tokoki kolingana te yango wana omoni bakreaka babiloko na bango tata accord oyo eza ya bakongolais ekopesa biso kimia na mbongo ya ebele accord ya le 31 eza tana eloko moko na kati ya bakongolais te majorité na opposition bato bakendeki kosigne yango
bopesa ngai article moko na kati ya bakor wana oyo peuple aza ko se retrouver eza te. Mais alors que na accord oyo na majorité na population na opposition na bato ya pusu na baévêque na bato ya bamangomba nyonso biso nyonso bakongolais toza ko se retrouver na accord oyo yango wana susi munene ezali boye susi munene ezali bato batika nanu désordre tovanda esika moko parce que désordre profitaka kaka na ennemi. Souci na bango ezali nini? Souci na bango ezali na tango nyonso mboka eza na désordre peuple akokoka ko se situer te pe koyeba te nani azosala nini pe nini juste ezoleka. Yango kosala ke tango bakotia ba désordre souci na bango ezali même élection ezala te mais du moins basala ba coup d'état parce que bayebi ke soki basali coup d'état batie ba désordre wana mboka ko continuer na désordre parce que oya kokota l'era koya boba bimi ekozala pe kaka mobulu ti exemple ya Libye zala na lotata exemple ya Libye ete ya biso ya wana lobi boye na mboko oyo mabele eza ya bakoko wana mutu nyonso asimba ngo mabele eza ya bakoko to komi na tango ya réconciliation ya bakongolais oyo nyonso na likanisi na ye akozala na posa ya komona ete mpona ye eza kobomisa bakongolais na kati ya mboka na biso boyokani ya bakongolais yango ezolukama pamba te lelo mindele baza koshite Asie ezomata renaissance africaine me tokokende ndenge nini tokokende na koyokana soki même opposition a persisté na kozanga kolinga kosangana na bandeko ya majorité nyonso mpe bakosala ekosimba te juge munene eza nzambe asali likolo na se avant basala marche le 31 basambelaki te basambelaki e bayeba bimi na terrain cardinal Mosengo alobi ke bato babima te mais ntango amoni ke tolamuki le premier tina le deux avec président Kabila atuni nzambe na ye tala tuna nzambe ne mais mpona nini nasambeli epai no nzambe mais tolamuki le premier na président Kabila na bokonzi ozomona alors ntango nanu zwi baréponse wana toluka te bocontinue désordre parce que omoni bato bazonyokoma eza pasi mingi nzambe azoyoka en plus le 31 wana batangi nombre soki 5 personnes oyo bakufaki baza bato mais na mokolo yango ya le 31 wana est-ce que bato bakufi na bahôpitaux na bamaladi na bamakambo ebele boconsidere bango te alors que bacause ya mortalité lelo tozokufa ebele tozokufa plus que baoyo wana ya marche mais oyo wana bozoconsidere bango te eloko bozomona eza kaka oyo wana parce que oyo wana ezali ya kolukela baraison tata nazoyebisa bino mabele eza ya bakoko biso towuta tombo ti toye na mokili boye toza bato ya tombo soki okani kozongise na tombo eza ndako na yala tata bayindo fo babika bakongolais fo babika ebandeli ekobandela na Congo yango wana azosenga cardinal Mosengo na place azali soki azolanda to mpe bandeko bazolanda bandeko ya opposition na majorité population totia pression na badirigeant politique baza kaka na devoir moko koyokana basengana pardon base réconcilier basenga biso peuple pardon po tomona clair pendant 57 ans basaleli kaka mabumu na bango na koservir mindele mbongo na bango babombisaka kuna na mikili ya poto elelo bazowela kokota na bango nde baza kozwa siko peuple bautilisaka babimisaka peuple na balabala nzambe alingi yango te réconciliation c'est réconciliation yango wana arbitre secret monani nze kozalaka joueur ozomona sifflet ya arbitre abongani joueur esimbaka te alors mpo mindondo ezala te tobendana te bandi sikoyo entre bangunza na bakatoliki bangunza bazodefendre peuple bazodefendre bolamu ya peuple bazodefendre bokonzi ya bayindo mais bato mosusu bazoteka bolamu ya peuple epai ya bamindele bazoteka mboka na bamindele yango wana ekosimba kaka na suka émission na biso numéro ya contact
matondo mingi oyo alinga benga biso mosika te 099 99 36 611 kasi esika nyonso ezali lokasa oyo ezotambola ya le 30 juin tozokabolela bino yango bakongolais bosimba yango makasi parce que afrique azozela même accord oyo biso tokosala awawa yango wana ekofungola afrique mobimba lobiko ya bayindo ngonga si ekokaki pouvoir diriger si elongwe na europe eke na asie biso c'est la renaissance bandeko na ngai boyokani oyo nga nazalaka fanatike ya ngambo boye oyo ya ngambo boye boboma fanatisme na bino me toluka bolamu ya biso bakongolais mpe bolamu ya bayindo yango na population bautilize yo te mais yende yeba bokonzi na yo eza na accord ya le 30 juin merci bongo wana accord ya le 30 ya le 30 eza piégé merci beaucoup natende mingi ata mo seconde le 30 elikambo te eza piégé donc bayindo bokoya na piège on te boyebisa ba accord ya le 30 mais le 21 janvier marche totala kaka nzambe na likolo biso bato na se voilà bandeko soki bazoluka makila bazakesemotangotokutanaka na tata kusukoza banguza et surtout ke makambo soki osala balaiki catholique okoka motema tata kusu ekotoka ya monaka religieux laiki catholique aza moyindo te babomisa ya kimpavita babomisa ya tutankanga mais oui ezakaka kanda te me musala basoutenaki bokonzi ya mindele esengeli basoutenir bokonzi ya bayindo mais sikoyo emonani ke baza na service ya mindele mpona kodétruire bokonzi ya bayindo ekosimbaka te babaniakaka mabele moko ya coordination ya balaïque catholique loko banonse marche oyo émission population tokoyamba moko ya membre ya coordination balaïque toyoka pe bango mituna peza ya population ozaka émission ya population émission oyo bino boyebi bandeko balandi télé 50 epesa opportunité na bandeko nyonso na mikili ya poto na Kinshasa na Congo na Afrique partout dans le monde en interaction, c'est-à-dire inviter Nabino population. Mais tout dans Nabino sans tabou, bande kobayano la kanango. Maton domingue na tatankusu, maton domingue na croyant africain, papa lobo la wa accompagné tous alaki awa. Et longo na bande ko équipe mobimba ya magazine oyo équipe mobimba télé 50 pour na kobeta masola ba imbo ka masola population. To kota lobby na inviter mususu pour na kobeta masola sikatolo ba yango mutabangi sa mutote kongo zamboka na biso. Donc bande ko balaik to ko ya mabino to kapé bino coordination balaik to kapé makanisi na bino zali nini. Susi na bino zali ni pona kotonga mboka tokutani lobi na masola sika matondo mingi etuna bango mpe pasi oyo ya kala oyo batiaka ngo na esika nini na bomo